bonnes, ceux qui bolent, c'est ceux qui bossent. Na liko loba isu mabe pona trésor wana te. Bandeko, toko ta na dossier. Na sololi. Na César. Na sololi na César. Na sololi na grand frère à César. Linuela. Na sololi na grand frère à César. Oyo, o senga ki numéro. Ok, pe ko si ba ye. Na sololi na ye. Linuela obi moutou na oloba. Na sololi pe na ye. Bandeko na nanja ki. Na kyo ko luka source ya li solo. To ye ba. Pourquoi mouté mama ben internet? Eza la kate ke ta la biso to anami bali, mi bali nabiso ba supporta biso, ya tabo diabolize bango. Ngana outi na mbali nangamu sika. To ye ba ni makambwa se. A tabo diabolize mbali nanga. E simba ate. Pwa ye binga, afa bino bo ye be, ngam tu na yeba kiye. Ngam na patra jane mbetu. Na lala ane na telefon, na ba video, na ba kamera. Eza facilite kokota na kata relasyon moutou. Toza na mibali, ba bala biso. Ba pese la biso mwa likasu, mwa maya komela. Se très important. Na mwa la mwa si. E to leki na beta pou wana. Po na nini soki ya yo e bebi o lingi po bebi se la muninga. Po na nini soki ya yo e simbite o lingi pe ya muninga e simbate. Po na nini o lingi soki yo zwakate muninga pa zwate. Modèle oyo ezaka boy, fwe kita awa. Oyo e mati, ezaka boy. Po na nini soki yo rata vi, o lingi pe muninga rate vi. Mabe zaka liwa soki nan o kufite. Zala na confiance en Nzambe, a ope sa yo. E loko e bloka kabiso na vi, eza mote mamabe. Er ozo yina, er muninga zui. Likundu na mote ma er muninga zui. Yozo oka pasi, yangwe bloka kabiso. So muninga zui sepela. So ki ya yo e baby, zala na esengo lobi, Nzamba opeso. Me protege ba ninga. Se pa normal, se pa normal. Ko ya ko luka ko baby se la muninga. Bande ko boyo ka li solo. Linuela alingi alinga ki po azana pouvoir te ya obomela. Chantal Libala. Ana pouvoir te. Mais, mission na ye, ezala ki, Libala ya muninga e kufa. Na sens ni, toke na li solo. Bo moni ba avantir a sali. Oh, atie na statu, ya ataki statu. Chantal, na obi mana yo o mobali moko. Ata ke respect ya muninga o azana Libala, o koko sa la mote. Ata soki ex nanga, ayako liga yo. Me er nga na chanja le kote, vi wane ta linga te. Oza na bezwe te, yako yako lobango po eza pase nanga. Nana vi mousousu. Bo mona ki stati, ona beta ki a chante na bwana mobile nao. Eza ti titiko eza na mir nae. Makanisi ya moutu eza yako baby se la muninga, malgre ke to finga kabatu, to finga ba betis, to zo finga, me, protection na biso, eza Nzambe na mibali na biso. So kinga na yoko finga yo, yo finga nga, yo kino luka mobali na nga pukwa. So kinga na yoko finga yo, yo finga nga, yo kiyoko luka bana na nga pukwa. Kindoki. Mutu moko boye azoko kako sipote ma finga te, alingi kaka yo fingi ye ala kia toki fami na omu bimba. To ya kana ba fami abatu, er yo tie fami na nga, nga pe na otia fami na omu. So ki yo touche ya nga te nga pe na otouche ya yo te na oza na ba limit na otele ma na osuka. Linuela e tulanjombo. Mote mamabe. Mwana mwasa na mote mamabe. Tanayip sabino fia na mote mamabe. A mote mamabe. Bosa la remark be ba te mote mamabe ba ozwate na vi. Ba o bongate. Yango azo bongate. Toyo kali solo. Na solo li na César, na solo li na grand frère na e. Nini, bo mona ka statu moko bo Emanuela, awa to solo, analize,
Manuela taka stati moko na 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 mur na e na page na e atie César alobi mobali ya petite nanga mobali ya petite nanga tomona kango ezape wana ti lelo soboke bo mona ba 3 semaines passé boy li solo wana eboti ba problème ebele bande ko nanga kindoki za kindoki Omwe makam nyoso ele kana na internet yo eza ba mbutu mbutu ba vérité misusu eza ba vérité eza Linuela asali nini bazaki na rendez-vous bomona ki rendez-vous wana ezaki rendez-vous nini Linuela kenda ki Belgique o bazaki na ba carreau de Monaco asala ki vidéo Na ba karo de Monaco basala video. To zongi na video wana oyo alata ki ba manga manga na ya ba versa sa fwa kende ko kweya. Abande ko landa batwa kweya na seba obi na loko tapata musokola. Video wana oyo asala soki na feti waza ki na ba, na ba César, na ba tunyo sotu. To zongi li verite verso ya solo ya video wana na feti wana. Linuela zana leki na ye. Donc, veut dire pire petit na ekuna na Hollande na Rotterdam. Le ki na ewana za na 32 ans d'âge. So bo ke na ba video mususu ya César bo kuta mwana moko a congolaise za pembe boye. Azo bina na César ye wana. Atambo la kana Manuela. Boye bindenge za la ka pire ser. Le ki za na 32 ans. Linuela aza na 42 ans. Aza mon kolo ya le ki na 10 ans. Linuela, basali rendez-vous na le ki na e ba yokani ba kende fete, le ki alobi ato kende fete na mobali nanga yi César to kende fete. Fete yo bango bazo kende, Linuela pe aza ki 3e person, po pire ser nanga, nga na oke fete na mobali nanga. Na ebi si pire ser, nga na oke fete na mobali nanga yi, to roza kuna ba tebele. Tokei. Loko abiso to sa bata Rotterdam, mobali nanga ko wuta, plasa vanda kaza na mutuka, ako kumba biso to kokende. Zaki, rendez-vous bazwaki. Boyo kalisoloro, très bien. Po tozo kene, boye binga so na obeta boy na zaka motive. Po era ofinga na yaka ofinga. Me awa na obete la bino li solo. Ba yokani ke ba okende feti wana ezaki na Belgique. Jour au kende fête César a kei kudu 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 na mutuka azwa bango et komi era ko kende copine wana oyo ya Manuela ya 32 ans oya bimakana César aboy ko kende a ABC mobali non ngana okende lisusu fête wana te naza na prière fona kota prière César abi ah Aucun de fait ite epo nani, déjà tout ça la ki rendez-vous kala ke to kende biso misatu. Ngai César, yo kopi nangana Manuela. Oboi li susu, pourquoi? Mwa salobi te, ngai na oko ta prière, so ki bino bo kende bo kende na bino. César abi oke, kom yo zo kende te, biso to ki. Bakumbani, kudu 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 kudu, na feti César na Manuela, mwa na mwa suwa na sali nini, ati kali. Bakomi na feti. Bakomi na feti, Linuela kakande bo mona ki alati César na nzoto, eza na mwona ba video. Alati César na nzoto. Nazo me tabino li solo, eh? Bo yo kama kambu, eza telma minene, tozo kende na, pa, tozo kende tap par etap. Akomi, bakomi na feti, o bo mwona ba ozaki na ba karo de Monaco, na ba Kepadi Weston, na ba César, ba mwonyo soto. Video aneza, basali feti, Linuela alati César nanzoto. Alati nanzoto. César a keko bina zana simanae. César a matazana simanae. Kaka na kata feti wana. César a bengi grand frère na ye. Na kamera la ki se grand frère ta l'ambiance koto yonga ikutu na zana Manuela. Grand frère azaki nandaku alali na kanape na ye. Azo mela mwa vin na ye mwa whisky. Azo ta la télévision. Téléphone et Leli le qui n'est César a bengié la caméra. Azui caméra atali amoni Linuela alati César nanzoto. Grand frère a lobby. Osana feti.
Na Manuela ya okutu Manuela ya okutu Manuela kitoko toza na fete. Grand frère ya César a tout ni César. Okenda kina mwasi na yo, mwasi na zawana. César a lobite, ya atikala ki. Atikali na Hollande na Rotterdam. Atikali. Abi oke, ba continue fete akati telefone, ba kati video ke bo continue ambia singa la zanda. Manuela, na César ba continue ambia sine to monaki na ba video. Nanzela ko kende. L'inouela au lié à kende place au ezala qui prévenit ya lala. César a zwa ki hôtel. A zwa ki hôtel. Faka lala na hôtel. A kena hôtel wana, l'inouela landiye. Libanda. A ebise, ozo kende foto kende tila moko. Ya lobite kende lala na chambre na yo. A lobite foka ka na lala na yo. A zuye a kena chambre na ye. A lobi boye. Comme Manuela abimana fly abimana nik maluka bazana sida ba yebi li solo wana Rotterdam mobimba ba yebi ba mama ya Rotterdam ba papa ya Rotterdam ba noko ya Rotterdam ba yebi ke Linuela abimana garçon moko komo ne fly a longwa Rotterdam a komana je pense Belgique ou bien France boy a kenda mais azala kana sida. César a lobi comme azo yo comme makambo sida Manuela trop akola la na été Manuela a landié na kata douche Esther Rodriguez a tozo ya yayo yangwana Esther a lobi boye Manuela a landié a ebisi e alia e kaka makata César a laissé Manuela makata na kata hotel na butu wana obomone bango na kata voiture. Linuela na nzela sali video bazo kende. Azo laissé makata na kata hotel. Ezaki hotel bakendaki. Ezaki mutuka te pona yoki batumsu balobi mutuka. Ezalaki na hotel na kata hotel. Alobi. Lokola zaki préparé na condom te. Ako si ba Manuela te, a lesye makata, a zuye, a keko tika ye. Boyo kali solo, mama na likambwezo ya, boyo kali solo. A zuye, a keko tika ye, apres afwa kolia makata. César a lobi, ako si ba ye te, po azaki prepari na kondom te. Manuela bi mana fly, azana sida. Batu nyo sota Rotterdam ba yebi ako ke Manuela ozana sida. Sida na wana eza singama tembele. Linuela, wana sida eza singama tembele. Mulongo eza mulai. Ba ye kolongwa na hotel, nde erbo mwenye kenda ki kotika ye butu. Apesi Manuela ta, infrate, apesi ata $0 te. Atiki ye, azongi. Manuela a yé kosala la vidéo. Mobala nangai na obimana mobala Chantal na obimana na mobala Chantal. Bomona ki na obimana mobala Chantal. Er Manuela zo loba bongo. Yaya ya César kaka oyo babenga ki na fête oza ki na ndako. O na soli na ye na César. A bengi César. Après fête, le lendemain, a bengi César. A lobi César, fi wano zane wana, na yebi ya finga ka ba mibali na internet, ba para ya batu mibali nyo sotu ba sibaye, ba finga ka ye. Ozo sala nini na mwana mwasi wana latio na nzoto boye, na feti, ozo sala nini na ye. A lobi, César a répondre ya, na yebi na ngata zo kanga mangaka na nzoto, na yebi te pourquoi. A kanga mingaka na nzoto, na yebi na ngate. Yana lobi keba na mwana mwasi wana. Apanza kabato azala ka mwana mabe keba. Ale César ayeko ebisa yana yekutu asenga kinga numero na yo. Ngai nde na tuni Manuela ozo luka numero a grand frère na ngosa na ngo nini. Opesa na ka numero na yena za makamoko ya koyebisa ye. César alobi apesa kie numero na yete
pour ayebite pourquoi Manuela zo senga numéro à grand frère na ewana après ça été wana siko César zo bete la grand frère na ke koutou Manuela senga numéro na yo mais na pesa qui était ayebise lobi ko meka ko pesa numéro langé pas fille na té wana linga bato makele été bata désordre té na boy César abi non na pesa qui était ponga bo pe na mona ki ango louche pourquoi senga numéro na toi qu'on soit deuxième vidéo oyo ya Manuela a salaki a kotisaki César na ligne César a koti na live a lobby nazo yo ki sabino et lo komo ko est très important wana Manuela era sa ka live wana a koti César nga na kanisaki azo yo ki sabiso ba audio oyo Chantal a benga ki ye ba swana ki pona César. Boyo kali solo bien, faut qu'on soit vraiment attentive. Po Manuela Lobaki, azana ba audio ya Chantal a benga ki ye ba so swane la César. Azo tiango. Eye ko tourne nas ba seconde. A tie nani César. Allo chérie. Tout mona ki ambition na surtout chérie boni nana pyjama nana ndaku boni bébé César a dit non chérie na sa bien bébé boni ba petit nga na sana ona kayu ya bien nga na sana déjà prête na mbeto hein vidéo wana eleka ki bongo parti wana OK er moko son insiste musala na ubenga yo OK chérie bye au revoir er bakati. Et si quand maman a likambu et bandaki. Moi si oh ya trande sa copine, soit disant fiancé, parce que fille on a sa fiancé et pas à César. A présenta moi si wana et pas à grand frère na yena famille na ye. Que moi si na oba la yeyo. A yoki audio wana. Mouto a tinde la kiye, a talaki, a kataki, a zanango, a tindi ango na famille à César. Na ye moko César. Moi la moi si on a ya 32 ans, on a ou abanda ko tambola na Manuela. Boyo kali solo. Potozo kota na likambwa munene. Atinde li César. César. Yozo bimana Manuela. César lobi te na obimanete. A lobi non. Kosi. Nazana ba. Audio awa. Manuela kuta bengi yo na video na ye. O yambi ozo benge bebe chéri. Ote eza nango kaka bez, eza nango kaka petit, nenga kaka na pese ka mbote na ndenga bia lobi, non. Nga la yoki yo. Siko yo César, ya ya na ye kaka otozo lobe la, na ona sola kine wana. A bengi César, er kopi na César atinde liye parti ya, ya video ya Manuela, ona zo sola na César na live. Atinde li grand frère ya César. Grand frère a César, a bengi César. César, ma kamni nazo yoka. Na yebisa kiyo makambwa mwana mwasi oyo. Yo komo bi mana Manuela. César alobi. Manuela benga ngayi na yebate kaza live. Nga la kanisa kika andege to solo laka comme d'habitude. Na tika lako yebate. Ke Manuela zaki live. A benga ki ngayi na direct na ye. Koutou nga moko naza etone, yako yo kake, nazo leka na live. Na yeba kite. Grand frère na lobi. Mwa sino asiliki. Liba nabinu e koufi. Koma yo zo kende, ko linga. Soit disant grande sœur. Yako pin na yo. César a yebi si grand frère na ye. Petit a koufe la ranga. A mona kinga depuis to kendaka feti wana alandara la naranga. Nzo kande, avant feti wana, mwana mwasi wana o atambo la kana linuela ya 32 ans na mukolo mobali César, soit disant fiancé na ye. Bakabo la ka César na Manuela banda kala, bande koboyo kali solo. Nzo kande ba bi Manuela abima kana César ti erazo solo la na copine ya César mwana batu wana ya congolaise ya 32 ans ayebite ke Manuela César asiba kaye
aye ba kite. Ba vérité est obima ndenge bo mona ki stati o manela taka na mir na ya pibie César soit disant que copain ya petite nanga. Nto kande ezala ki bo lingo ya kala babi makamanela banda ki koya muke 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 po lelo a présenté César na internet ki ki aza mobali na ye a leke la mwana batwana ya 32 ans esprit. Loko la mwana ana za mute internet ite a pibia César te César pas en internet ite te bi ba vi na bango te Manuela a leke li bango n'esprit a présenté César avant n'internet. Pour mon client, il y a des gens qui ont été César avant. A beti moi na batwana mosinzo. Mosinzo e bimi lelo. Ti moi na moi si wana bande ko sola na Manuela. Manuela linga kaza na contrôle na bango. Aye baka César a zawa pe zawa pinzoka. César a si baka bango mi balé à la fois. Mais moi na ane atrandez a yebite. Même histoire ya rocambol. Tozongi na dossier kala. Même histoire ya rocambol ya. Ya pekos na papa poulou poulou na Manuela et salami isusu Manuela na mwana batona ya congolaise a 32 ans na César et salami isusu histoire a rocambole zozonga tout ça épisode ya ba rocambole histoire wana zongi isusu mwana mwasi wana lobi comme yo bimi na Manuela ngana yo c'est fini na boyo tanga kongwa mwana batu. Na koya ko tanga komba mwana mwasi wana. Na ba audio ona nango. Soki Manuela ayeko fungola masoko na oya solo. Oyo lataki bande jenika munene bozo mela ba maya mibali yo ekota kiyo. Ya ba César, ya ba papa na yo. Ya ba fly, ya ba twasida, ya ba tabanani, ba banani. Mwana mwasa osa la video. Tala bande jenika munene. E vimbi li bozo lokwa mabindi. Oye, na Cameroun, hotel biso pelele pelele. Na kota na okuna te bozela. Toke na dossier. Mwana mwasi wana, aebisi César, ngaina yo, c'est fini. Fami ya César, ba siliki, fami mobimeza ya ko silika. Liba la wana, ekufi, bo babala na kina mte, me baza ki ba fiancé. Aza mwasi yo, a proposa ki e faka balaye. Aza ki proposan na e. Liba le koufi. Na minite o Manuela na petite na e wana. O ya pibi ya ki na mir. Soa diza ke petite na nga. O mobali na e. Baza na rando ya ko sakana te. Po mwana mwa si wana aza mte internet ite. Ya mwana eza kalme. Ti Manuela zo bo ya ko ya rando. Ba dossier za e minde ne boy. Ba dossier, ba dossier, ba dossier. Bon, moi, je suis publié dans Mirne, comme au Sambela. Manuela, je suis au Sambela. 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 Je Tozongi li nan dossier. Soto bimi mouke tozongi. Famia César balobi boi. César. To peki sa ki yo er to mona ki yo na fete a Belgique na Manuela. O moni place to komi. Manuela aza etula nzomba aza ndumba. Bota la koutu so diza mobali ne emo kobo na komba jona boi ye. Afinga kaba famia bat na internet. Pour la nini, nous avons quand même moi la moisi wana tala lelo libala na yo et koufi copine na yo akei. Tu veux comment na Chantal a sali vidéo. On est analyste aux okeni. Chantal a sali vidéo. A poupo li bango. Bango mi bali. Mais a poupo la ki na nous César bien ta poupo la ki mouke. À propos de Manuel Bélé, mais César Chantal a pris ça qui exemple. Analyse. Kuna ezo yinda, famille à César balobi non César faut au sala au kabwanana linuela et koko continuité. César balobi non ngai na lingi na ngai ete. Yazo la tanga na nzoto, ngana boyi na ngai.
na lingi na ngati. Azo kanga manga na nzoto, akomo pibie pibie ngai. Chantal eko sa la deuxième vidéo. A lobi, nazo tia mama na ona bandeko no ba ufingama. César keba oko fingama na bandeko na famino. Eko maki pa ba César, pa ba famina eko maki. Ba bengi César, ba bi César. O lingo fingi sa mama, o fingi sa papa, o fingi sa bandeko, o fingi sa libota mobimba. To yebi sa kiyo, bazo continue ko repete ko yebi sa César. To benda kiyo matoi, er to mona kiyo na video ya Belgique na Manuela. Ta la place to komi lelo. Chantal azo ya ko finga ba famille. César a lobi azo benga Chantal. Et puis azo benga Manuela. Famille ne ba lobi te ko benga mutute poza la na ba preuve. Sale la bango mi bale ba audio. Sale la bango ba audio loba Chantal nazala nga la problème na yote. Kolanda na yon li boma ya linwela te. Bipolaire ya linwela kolanda ete. Nga na tindi linwela te. Aya osala rando na yo. Linwela ye moko mtazo tumbo la yo. Eza nga ite. Ye bisape Manuela. Wana siko na matoi na nga. Na matoi na nga. E pui eza bien enregistré. Hein? Eza. Alobi. Yebi sape. Manuela peti kele audio. Yebi sape arrete. Yako pibi yaka yo. Kolobaka makam na yo. Po César azo wanga ne pa na bango. Yango fami na eba pesa ki eba yele wana. Atika ba audio wana. Po soki linwela wanga ni. Chantal a obimi sango. Ozo kompone li so nengeza. Po eza ba audio oyo. César ako tika. Eko yo kisa linwela soni. Mais il faut un avantage à Chantal. Chantal a oublié ça. L'inuela ko bomba. Si qu'on fait ça, deux audios différents pour ba arranger relation à César na copine na ye. Boyo kali solo. César a lobi ko salango. A salinini, te yo komo na ye kwetele na Rotterdam. To mona ki video ya Rotterdam. Vidéo ya Rotterdam wana. Et ça la mindenge nini. Après avoir César koyoka conseil ya famille na ye ke fotik le bango ba audio. César a keni susu. Ko lesa Manuela makata mena na kata mutuka. Na zoe bisabino bandeko na nga na kata mutuka. Bomoni e ba tema ki na pon wana zo filme ye wana César a zo sa sa babilo kone wana. Nde er. César a lobi okende nanda ka Manuela te. Po akenda ki Rotterdam ko bonde la copine na ye, ayebisa Manuela arrete ko tanga kombo na ye na media. Me Manuela latie na nzoto bandi ko fine ye makata na kata mutuka. Alesie lisusu deuxième makata na mutuka. Na kata mutuka. Jour oyo ya suka obo moni video basali oyo. César akenda ki Rotterdam pou na koluka kopine ba na makambo nyo sezo lekana. Basolo lango. Me alobi alinga ka mona Manuela na kopina ye bango mi bale bango mi satu. Basolo la esi la Manuela aloba deva kopina ye ke alal na ete. Po elinga keza la strategie ya mibali bo ebi nengeza la kande mibali basaka. Akoko bimana oya wangani na ye. Abimina oya wangani na ye. Mais er mobala boy ko perdre copine na ye a rejoué rôle. Yangona César a kumba ki ti na Rotterdam a mona copine na ye a benga pe Manuela ba kutana a confesser pa ya copine na ye a de mentir en fait. Ke ba mon balé ba bimante. Et ko sala ke copine ya César a boy ko mona César. Nde ba ye ko se retrouver na Manuela la vidéo wana bo mona ki wana. Pour Manuela ayaki a sa copine ya César que non nga na bimana nga na mobali na ote nzoka lokuta alinga kya kosa po a efasa mona mutu ya mwana wana mena kuzu ba bimaka deja mwana mwasi wana aboy kokuta na César yango batikala ki bango mi bale video obo mwen basala ki wana après wana César a lesi Manuela makata lisusu
alié makata. Et le koka etikali, César a fibi sa Manuela li founi. Po a zo lese makata, zo lese makata, zo lese makata li founi. Bo tia bakier, videyo zo ningana, bo tia bakier. Toze bele, bo tia bakier. Ale sa e li founi. Et le koka etikali kaka Manuela alé mbula li founi. Ya trésor, ya nani, ya César. Alé mbula e li founi. Po na moutou ya Manuela, alingaka abimana trésor. Po ya lingaka chak mobali oyo batu bazaka na bango, ye pe faza laka na bango. Ba fibisye makata na jour a video wana. Mama ona ya mukolo wana azo kende 50 ans. Mama ya bana 5. Bazo lese makata na kata mituka na banzela parsi par la. Ao liya makata. Ayeko sa la biso video. Après la. Nazaki na mbaye nanga César. Nena mbaye nanga César. Eze loko yo. César azo ko sa fami na e. L'Inuela a confirmé que yena César baza mosna mobali po ba lesie makate comme le quoi rancune. Po biso pasi to zarabongo. O lesi mosi makata. E pa na ngai na mutu na nga. Le bana za mwaso yo na monyo za fojo na ke. Po na sir na nga. Me na basi le quoi ba Manuela ndengwana ba tula na bango. O lesie makato komi na ngambu. César a bengi yaya na e. Abi yaya na wuti Rotterdam ko sola na kopi nange simbite me Manuela za ki prête yako kosa en fait yako kosa pa mwa sinanga kenga na ye to bimate. Me simbite. Yana lobi me pourquoi zo continue ko kangama na fi wana. A lobi na boyi Manuela a finganga. Po ye a finga ka batu na ling nanga te atsambisanga na internet. Yango na oke okay, nango malembe malembe. Na lingite koma ngani na yeto swana. Afinga fami nanga. Yana lobi no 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 no. Okoki li susu ko mona fi wana te. Fobo kate loko oyo. Fobo kata ngo. Soka ko yako finga yo. Afinga. Me yo luka nzela ya bien nzela ya solo. Yana lobi na e. Lelo na oso lano makambu o etali yo na Manuela za mkola suka. Soki oyo kinga te na lingi li susu ko mona yo pembe na ngato obete la nga masole tali yo na Manuela. Da yo kango sute. Bo garde bo lingo na bino, bo vanda ko yel so epa na nga ite. Ti bozo mona makambu nyo sezo salama oyo. Chantal azana rien a voir na kati. Eza kaka, L'Inuela azan a besoin. Lokola ya zwakate, bandinga pepe, balibala pe amuninga, ekota mbutu mbutu. Mena sisi wana, abeti mwana wana ya 32 ans, wana ya Congolese, Mosinjo, en fait. Abeti ye Mosinjo, bazo sololate, bazo yokanate. Abeti ye Mosinjo. Nzoka César a si baka e banda kala. Mukolo mobali a e bakate. Loko la Manuela za bipolaire. Aza bipolaire ba boto la e bana. Aziki sakabana na bama ya pondu likolo ya mibali. Alinga laksake ye ya edi. Mosombi bikeko. Akoko boto la mutu mobali. A ye ko lakisa. Andimi ki kamaderi na ye. Na mwana mwasi wana ekufa, me ye apibye César na internet kazo bimana, e bota la nivo. Bota la nivo. Antimea boma ki kamaderi. Me apibye mobali swa diza e petit na ye ndenga koma ki na page na ye. Ke mobali a petit na ka. Antimi a pibye ye, antimi a sala César Jewana, yako koti sa ye na kamera, yako benga ye bebe chéri na video, po muninga mwasa yoka, atika César ke baromba liba bimaka, abomi ki kamaderi, abomi ki kamaderi.
pona mobali oyo azaya yete. Pona mobali oyo azalaki ya muninga. Pona mobali ya mwana mwaso ya tambo la kana ya so la kana ye soit disant que petite sœur nenga komaki. Pona koluka makata basi baye. Ayebi ko bima na nzela te ko kyokozwa mobali ya ye moko. Mibali kaka oyo ya batu ne bango ba monaka. Mobali ya ye moko bo abimisie libanda mokile monya za kate. Mwasi moko ba linga keka na internet. Soki internet ya zala kate, batu le kwa ba linwe la na beba si ba tula kala ya to kunda bango to boma bango. Basi moko ba olinga bango na internet, esuki na internet. Toza na histoire ya rocambole, non te to silisi dossier. Ya Linuela, ya César, na copine ya César, soit disant petite sœur ya Linuela. Grande sœur a Betty, petite sœur Moussinjo. Linuela na ofinga na ngayo, kobanga note na ofinga yo. Mais il faut monde yeba, et l'or ni osali. Yango bomoni azo kima kima. Oh, na osale sou rando te, rando bandoki. Na boy nanga ba problème. Po makambo minene za na se. Linuela. Oza na place au kendete. Banda na kanga yo awa. Yo na kangi yo awa libela. Omo na wakomo ke na suka. Eh? Omo ni misala mabe. Babi nona 9 jours. Eza kaya ndoki. Jour moko eza kaya nzambe. Oko lala na se. Omoni nivo to komeli. Linwe la. Omoni nivo to zo kendele la. Omoni pourquoi nga na linga kote. Nga na linga kote. Po nga na misu. Nga na mwane tike. Na kufel ba parana bo mwana. Na koli na mupe panzambe. Na mai ya nzambe. Lelo se la vi. Nzamba pesi nga miswa egle ya omona musika. Na mwona musika. Yango nga na linga kote, yo zan ba demon. Yo zan ba demon. Koma moutu mobimbo tout autour, ne fuka o trahir bato, détruire bato. Pourquoi? Pourquoi? O mwani place to komeli. To komi na point si koyo. Rando te. Verite ki ndo ki na yo, ebima. To zaki na li solo cuisine. Olio vanda na onye mutema na o izo beta. Komo zo sala makambo mabe. Mutu mba rezo naka makambo mabe. O sala makambo mabe. O sala makambo mabe. Bo sa bakere. Makambo mabe, makambo mabe, makambo mabe. Olio o rezo ne makambo mususu. O silisi mbongo nyoso tu na ropesa John. John Akimi. O silisi mbongo nyoso tu na bikeko. Lelo somba su bikeko. Te linwe la. Se regretable. Nga na zaka na 5000 abone. Page a sike za mempa na 1 an. Na osa la video na ye internet après bino. Après yo, surtout yo de star. Ya rando. Soit disa ya edi. Ya edi Linuela, ya edi. Ya edi ngwe Linuela. Soit disa yo ya edi. Linuela, osa li video. Bi a désert. So ki inere demi, so ki désert na mona kiwana. O kati na 3000. Et sali, ti si ko koutou nan 10 000, te ko kouti ata 10 000. Je suis pas sûr. Bi kieko ba kie wapi Linuela. Bi kieko. To yebele lyo na bi kieko Linuela. Fako somba bi kieko Linuela. Nga na okata video na kati na 16 000. Video ya inere demi deze na okata na 16 000. Na comprendre si ko pourquoi oka mwaka. Obete lengo bi o ya peko si soka kati video akata na ba 10 000. Nga na kamwa ki yo na bi o. Ye pa kata la bienti. Njoka yo kata kala nenga bikeko, o deja toyeba. Me, obimisa yi verite pa nanga. Natala yi ka na seki nanga. Me siko yo mwe place to kome, Linuela mwe place to okenele la. Eza rando te. Rando esili, omoni moma ya rando, esili. Biso ba oyo toye lelo, pona obimisa ka ba verite. Ba verite ndele kebele siko. Pona ninyo za lokuta. Pona ninyo za ndoki. Yo yako ofinga mibali ya batu. Yo zama mobali te. Nga na ofinga ndeti nai. Na finga César. To na finga John. Ba mibali na ote.
Mais yo zo caméra o ti o finga mo bala a pese ya ngambo na makasu, o finga ni bala bato. O finga mo bala bato kuna o kumanimba ba vewe. Mi bana bino ba vewe. Mi bana bino boy boy boy. Yo za mo balité, biso to yo finga ne. So ngai penza na bina finga mo bala ndet ne na finga yo linwe la. Na finga net ne. Na finga père na yo. Po papa na za papa, aza kokwa mwana na en même temps za chéri. Et pas na yo, aza mo bala na yo. Non finga père nao. Po yoza mobalité. Si konga na finga ne. Non finga père na yo po ya boti sao. Tala fimo kwa na sida, linwela, sida tiko, bon yo komi, tamu tu munene, o yesiko yo, o kondi, o lati ba gen na yo, tala bande genika munene na se. Wane zakini, ozay na regle. Video o sali mikolo wana, o lati uniforme wana ya ba tash tash yona, o bana yiso ba dekora awa. Bazu ba penti, ba bwaki bwaki, ba pantalon, tala pantalon mbenza mounene loko ba to kala. Ok, o lata na buti, soki kiechi, soki nini, tala buti. Wana buti, po e vimba ka likole, zaki buti. Oye na wana kamero, otie pelele pelele, e alinwela, otie libiso pelele pelele. Tu wana kuno lobito, koti na mama na likambu. Funa tia pelele pelele, po a funa bina. Oye o finga metis kaen. Oyo ko finga ngote pelele pelele o talamite oye ni biso su na pelele pelele de jour awa na ba pantalon lata ko za mbokatie yo mbokatie linela uzaka mbokatie oyi bo lata te forme ma be ma soko na mukongo e kangama fimo ba lata singaluke tute yo lata singaluke tute yo yo e biso ba lata biso a singaluke tu yo zo si ba père moi moko tanga te iletre ponyo tanga te. Oui, mais comment tu es? Oui, mais tu es là. Tu es là. Tu es là. Tu es intellectuel. Ok, tu es comme ça. Tu es là. Tu es là. Comment tu es là? Tu es là. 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 Tu Toke nou nan ba, makambe beyebele o kokate. Yako kome ya biso kaka li nwela li bolo tata siba. Pibi ya mwona mir nan. Poto yeba ke oyebe o koma. Oyele biso rando awa pou nan ba cuisine. Siko to suku ya. Rando a cuisine. Li nwela rando a cuisine. Na pou oto rando a cuisine. Okimi. Okimi na rando a cuisine. Toujou ze la cuisine. Cuisine ezabi li nwela. O lamba na balkon. Tala mwa mwa sa sukola mai na kantine. Na osola na yoka mai. Chwa. Chwa. Na poto to sukola mai yoka lukwa mbula. Waaah. Yoka mai. Chwa. Yozo sukola mai. Zwa. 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 Mwa mwa sa sukola mai na kantine. Atena plastik na kata osopa mai. Lukwa na kishasa. Lukwa na mboka. Yango za mutaba problem. Za mutu moko e peta mutaba problem. Mutu moko bo e salate. Kota la oka abwe mawa. Oza mwana. Oza mwana yo. Linwe la. Oza mwana. Yao la kisabiso nanu. Saki oyo zaka na ngowa na. Saki wana ya guchi wana. Osangi sambongo na Lamborghini. Saki aneza la kaya yote. Saki wana fozo ambeleo kati wano katikati. Po eza mbongo wa de person. Lamborghini a defisa o $500. Po na saki wana. Apesa o $500 po na saki wana. Faut kata sa ki on a na katikati. Po sa ki on a pour na deux personnes. Ozon sele 500 euros na ete. Oke ndo somba sa ki wana. Oko mo yo sele biso fier a sa ki. Sa ki, sa ki, sa ki. Sa ki wana ezaka mbongo na ote mbongo ya Lamborghini na kati. Mbongo Lamborghini za na kati. Yo za ki na 1300 nyo so tebo yo ke osomba sa ki non. O yibi, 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 mi bali. O yibi, yibi, o kangisi 600 euros. O yo ko bonde la Lamborghini a bien fichio 500 euros. Oke osomba sa ki. Saki wane zaka ya yo mokote, saki wane zaka ya yo na Lamborghini. Zwa sizo kata saki wane na katikati, saki wane zaka pou na de person. Oh, boni boy. Doki, bino lo kwa bino boza viva na mokili oyo, batu wako ko balate, batu wako ko fandate na mabala po bino botuli. No, se pa normal. Bana ba ninga bako oza la kalmete. Bana ba ninga bako ofanda kalmete. Mi bana ba ninga bako oza la kalmete. Oh. Pwenye bino bata pasi bozande mwana, batu moko a pasi otale yomo, omo na pasi na misu. Wano olate ini? Olate ino ni? Mwasi moko otambo ya na bande jenike vimbi li bosolo kwa mabindi. Yomo na video na ote, zonga video na otalango, video otaki bikeko te wane, bikeko eke wane.
Moi, si je suis en train de faire ba choses, je suis internet na sali 200, sali 300, na tala mikute bele ko lekayo. O kata na 3000. Lino la yoko kata na 3000 yo. Yoko kata na 3000. Tale loko Facebook e deficie bi ke potie lembi. Kati ble pe otie kuna kwe e deni. Ata efa na kate zate ni 1 dollar. Otika liga yole la. E lino la, osali soni, otika li yole la, kate dendi. Boti la hana oba kia kuna. Na oyo finga o. Na o finga o bien. Mene loko sali muninga na omwa se zakate. E pe osuki ka wana tozo kede po detuye osu Chantal kuna. Me kel role ozo jouwe? O jouwe role ni. Yo linwe la. Role ni yana o jouwe. O jouwe na role ni. Role bando ki boe poukwa. Do yo rando na on internet loko atata na si baka ya lati sa oba malediksyon. Batu mousous bako obo ngate na vi. Hein? Bisote wa tuto tinda papa na siba yo. Ngana kuta na ngana mobali na ngayo za kate. To sali bo lingo la biso to bala nyo za late. Ko tula na yo pukwa fo batu baza nga kimia. Yo zo tula. Mwa si mongo bo masoko solo. Ota la ebo omo neka solo masoko. Ota la linwe la bo omo na kaza ya vite linwe la. Yo za vi. Yo za vi yo linwe la. Lakisa biso na vini nyo yo sana. O za vini. Baninga baza banda kwa leta ba botola ba mbana ba kenda misala. Yo ba botola obana, oza libre. Leta pesa onda ku, oh, mama kende musala. Foke musala. Oh. Ufantika nanda ku, iba bambongo, iba bambongo. Siko likambo toza na ho. Mbongo ya bempo o ya John. Linwela, zwa kiti vanda. Na ba dosye no, eh. Ah, na osola na yo, na yo fingo. Na osola. Mbongo ya bempo o ya John. Bande ko boyo ka dossier mususu ndenge za ka to sombela bana biloko obombi resi osombi jouer obombi resi obombi osombi sapato obombi resi osombi lamba obombi resi oke na pa mundelo lobi atubota dépense na sala ki po na bana bozong silanga cash nanga mundela zong saka cheque azong saka surtout bana o bazar réclamer na mboka na bureau social soko ke na ba resi ba zong sila parce que bana ona baza na charge à l'état o dépenser ki pona bango mundela zong sila linwela zui ba facture ya ba yoji ya John ba sapato ya yoji ba ketch ya yoji ba pantalon ya yoji ba singlet ya yoji bilamba nyoso tu ya yoji ya John abomba ba resi. Azu ba resi wana ke nango epa ya mundele. Soa diza ki asombela ki bana bilamba. Bo ebi mundela azarana e. Ba ebi na bango grifte. Mundela ki parana ete. Ya talika resi e. Bilamba e. E si. Nzo ka ba resi bilamba wana. Eza biloko a John. Bas ba yoka ni na John basala je babi misambongo epa mundele na baresi wana. Siko yo awa, abote ni John e kompreya so John a keina e, me John a lobi, ako ki kozwa mbongo wana tena kombo na ye. Esther Rodriguez. Esther Rodriguez a sala na ba biro, Esther kene ko deklare baresi o linwe la kotisa ekuna. Babi misambongo, totanga biloko ni ni manuela asombela ki bana, eza biloko a John. Oh John a somba kaba resi a John. Manuela soit ki angwa ake na ngon na biwa social. Soit disa ka sombele ba na biloko. Esther Rodriguez. Landela mwa mwa sana na biro. Landela mwa mwa sana na biro. Ba resi we kota ki. Eza ba eba. Ba bilamba a John. Eza ya banate. Lokwa ba beba ni na John. John a boi na ye. Ko zwa mbongo wana na kombo na ye. Te a boi na ye. A boi yo zwa mbongo wana na kombo na ye. Zongi sa ba resi wana. Zong sa ba resi wana. Aboyi ko zwa isu te po boza isu sute aboyi yo. Ko zwa mbongo na kombo na ete. Aporta ki gara ya ko zana bana na yo aboyi na ye asakei. Tika mwana batu kimia. Oh. Tika mwana batu kimia. Mbongo wana o yo zo luko zwa na kombo a John. Zwa ki ba resi ya bilamba ya bana. Ya bilamba ya John. Okyo ko kosa ko sombele bana bilamba. Aboyi. Oko zwa mbongo ya bempo wana te. Oko zwa ngo te. Yofo mitakala mebima. Zile mitakala mezoya. Mwosi boko bazo lese makata na nzela. Mwosi boko muno kwana izana libinti. Koto ko liyaka ba makata parsi pala. Tani ngo komi. Sida.
sida yo. Moi ça sida, autant bwana sida tik sidoni yo. Sida tani ngo konzi, mwenye ngo konzi. Mutu wane tika li mikuwa, eskelete tika li ya munene. Ale nito te konzi lo kwa, elamba ba niki ba niki ba, ba bimisi yango mai. Ale yoko zwa geno lati yo vimisi li bindi na se nyama. Li nyola zala nama bindi na li bolo. Tala mwa sa zana de sex. Li bindi na li bolo, nyama, zoba. Yo woko yana kamero yon lo ba batu neti, ni mwa sa nto ki loko la umta misala mabe. Pourquoi quand faut bah n'inga pas mon appasi er yoli nuela aux arts dans internet. Si quoi bikeko on se met sous des bikeko. Où se trouve le bikeko yo bikeko linuela bikeko kewai. On se met sous bikeko terre. Moi na oh mon appasi. Tellement le quoi kende ko kwe en église ni amaye ko loba na caméra bando ki rando bando ki ndo ki loko la ko koza yoli nuela. Où ça mutami salama doza cho. Na ebi kindo kino ten internet. Fimo kwa male me atala mate. Tala otali video awa. Ote pelele pelele ya edi okati na 3000. E sa li ot 24 epoko kisa 5000. Me ba 100,000 oyo betaka. Na ba 400,000. Na ba 500,000. Na ba 1,000,000 oyo betaka. Ekep. Ka yo mtu moko wana. Kaka yo mtu be otaka ba pelele pelele. Mem ndaku wana. Mem televizyon wana. Mem dekorasyon. Mais ba vieux attendeni ka yo mtu moko ba vieux attendeni mo sombi bikie ko star abikie ko na biso batoto yele loto lekio na sixe na na ki star to lekio linuela na lekio na ki star na yé na caméra lelo na dominé yo tika na se posa nto ki mta mtema mabe ki no luka vile kwa batu nyoso tout o fandi place moko ya ngoso so nguli kundu mtema mabe o bendi mwana batu pembe na yo osale ki kamaderi bino ba sere aboe kaka misana bino angwana ba sere lo kwa ba bino bo siba kaka mibali ya ba petit na bino misana bino angwana elongi mabe elonga mikolo elonge fana lo kwa fleur ba bwa ki lima ite wanda tongo ti boutou elonge finani apo yo lo bao nana 33 ans nana moins de 38 ans yoza moins de 38 ans oh. Yo soza a moins de 38 ans. Est-ce que mi José to lobani? Et bon falon zabudi to lobani. To lobani pour la mi José. Yo soza a moins de 38 ans. Si qu'on falon denga zabongo azo kokisa soki 28 ans, soki 30 ans. Yo si qu'on a moins de 38 ans. O ngoko ka lokwa la banane. O moni batu lokwa la bino bo bongate na vie. Tema ke bo bongate na vie ya mwana ozo loko kitaka aish. Po mutu lokola nga. Na moni deja nzela ona sina trace nde na okendelela na ko kita ajte po na sala makambo e kokani nanga funa pesa aja solo po suna pesa aja bana mike batu ba loba o bongo sala makama minene bondeni ni yoka mwana mukete funa pesa aja e kokani nanga po e kokana na makambo na salaka me oui o yoza 33 ans yoza 35 ans. Maman moko mon kolo ya muti mama beli nwelo zwa kate na vie. O zwa kate na vie. O koma muti mama be, o benti muninga pembe na yo obeti musinzo. O ena kamera na bi bana mobala Chantal, mais quel jeu? Nana bodio. O binga pe, nana bodio. Pour les solo na yo, eza li solo a rocambole non te sili. Tozo continue bepisode eza, to continue. Pour photo kene na li solo a César, ti na souka, to ti kangote, to kenango ti na souka. Il faut penza César a ya fongo la caméra, a finga yo. John pe azo ya. A poupo la yo. Yo fo poupo me pa mi bali na yo, o ba sibio mikolo. Fo ba finga yo, mwa si mwa kanga mi bali te makolo pio. Ndeni yo koko kanga mi bali te yo linwe la. Yo mwa se ki toko internet, yo star a kanga mi bali te. Biso ba star te me tofanti na mi bali, bambula. Tofanti na mi bali. Yo kanga mo bali te na makono, star, o kanga mo bali te. Obi ma
bananzela bo bat ba omona ka monstre ba moni monstre moko bo papa siba a otambola na mabinza papa ne lota le loko akende ko loko ta ba mbetu na nzela akosi César asombeli ba mbetu you oza maladi tele loko a maladi oza besoin ba kiss il faut baba tilo ba dose ya mutu mutu ezo bela yo oza problème ya ya cerveau mental. Oh César a sombé l'ingambe tout total à boy. Bah je sais poubelle. Vous êtes malade. Bah je sais poubelle. C'est comme mon bal a fibé sur ma kata boutou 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 boutou. Lobi n'ango aucun logo tabambe tout. Donc yo te karano fêlé. Oh bête mon bal bakou ya mounoko. Bête ya bakou pas à verselo na mounoko. Mais aucun na mungo na mounoko sambongo. Ale lobi nango okyo ko lokota ba mbeto ye nango na ndaku ba mbeto ba bibembe koko mobo ya kufa kala ba zwi mbeto ne ba bwaki na poubelle yo okyo ko lokota mbeto ano ye nango na ndaku koti si e bembe na ndaku liko nango susu oza ni esprit de mort ola lela na mbeto ba esprit de mort liko nango to suki wana temi limo a papa e vanda na kata nyar omoni yo mibali ba kima ko pwani so ba koti na kati papa na o asala kiti na kata nyar a vanda na kata nyar. Mi bali o nyoso tu ba oya, ba okuta papa na kati, tu la mwisi ya zaza. Ba ofanda te, yo kende ba biko la ote. Mambi kudi, o kende ba biko la yo. Eglisa batu bakanga, osibi pastera batu kuna osibi, bandeko bilo bo mona api muta ki eglisa. Ba biko la e. Azo kwe ya me, ambrase paster. Eh, mama sirene, ki sirene na yo eleki. Donc yo musala na oko détruire o détruire na mama na yo moko linuela o détruire na mère na yo ki rolala na papa na yo mama na ombanda na yo mutu bazo bikola ye batie o liboko mutu bazo bikola ye ba obimisa misala mabe so disa ke boli mo rando e lata linuela il faut ebima bandeko azo kwea ambrase ne pasteur asimbi pasteur eglise ana bakanga pasteur afingama pasteur afingama bandimi bakima koma pasteur azo bikola mutu me mutu ana zongeli rando eglise esilangala akendaka kuna abotola bango ba chance abotola bango bangenge eglise esila valeur bandimi bakima Église andenge nyinyo ezo bikola mutu azo piquer Christ na tendresse na caresse azo simba asimbi pasteur akwei asimbi pasteur azo kwea bomona wapi muta azo kwea aza ko embrasser pasteur lobi nango azongi rando bandimi bakimi Église wana ekangama asiba pasteur pasteur azanga nguya. A la qui si penza ki febisite a pasteur wana abikoli mutuloko la yo. Me o lobi nango zongi rando. Oye ko sa la rando. Pasteur a kara eglise a loko ta bible a kima. Eh. Non. Oza penza phénomène. Pasteur a loko ta bible a kima. Osi ba pasteur. Pasteur a zobi kola yo kenda ko kweya. Tani ngo tele makalo kwa mongol ki zengi. O tele mi na ba uniforme o ba bimise la bibembe na moki kuna na gombe. Na mama emo. O lati ba uniforme peri ke makasi e kuba na mutu e vimbi karashika. Ba bikola obo na ba buta ba krayon. Ba bikola obo o ke kwa embrase pasteur. Lobi nango pasteur a monyo na kamera o eko sala rando. Bandimi ba kima bandeko na nga. Bantimi ba kima église église e kangama. Bantimi ba saka isu soute akenda kuna boto languya. Montimi nina olinga kende na église. Oyo ba bikoli mutu embrase pasteur a plein de kobikola embrase pasteur et puis lobi na wa zongi rando montimi nina kondima akende na église andengwana. Linuela siba pasteur wana finga maka na internet. Yo nan na kofa na no pembe na finga mate. Lungwa nan? Na kofa no pembe na finga mite. Na kofa no pembe na finga mite. Siko yo zonge ni susu. Opibye kuna makamba Bible. Wala pasteur ninyo ana. Pasteur msusu aye. Oko finga mayo li bolo mama na yo. Oko finga mayo. Yo li nwela nga metiska yo na opupola yo. Ngayi na opupolo. Yo. Ngayi na otikote. Nga ki otiko ero, ka
Tande nge yinde liyo bo yo, to bwake liyo dongo dongo, to bwake liyo ba poswa badan, bitabe na porta nda kune, ozo glisse glisse. Yozo glisse, dongo dongo isa porta nda kune, oko kwa obimate, o glisse. Yako tia bikeko. O mwene wako mwosi la, linyo lo kom na suke, mte ma be futa ate. Yaka ba rando lo kwa nebi soto yaka. Er moko seki na yo, er moko lobi na yo, er moko boy no keno musalo ke oko tambon o no. Oza la bien na vie, oza la calme na morale, oza la bien. Yo yaka rando ba en, lo kwa papa na siba yo koma na en, bande kono ba bengana yo koma na en, mama na lobi sakraote koma na en, oza nga passeport koma na en, nibal ba siba koma kima koma na en, bana ba botolo koma na en, otambu wana mwana nanzela jaketi masuba po oza na ba en ebele, mutu na yo za kaka, za milinga mbilinga, mutu na yo za pasi parla, ozo comprendre vite, koma na ba en. Ba ena ma krasi yako yako detuir ba vya ba ninga. Botika biloko yo, botika. Er na otia bo, na ebi pukwa na olo ba bo. Nabi otika teme, nabi botika. Po misus na okenge la bagona ba songe adisu, botika. Koma ko oza amutema ma beti na nivu wana linwela. Ti na nivu wana linwela, puko ko oza amutema. Mutema makasi epi mutema mabeti na nivwana. Batu lokwa babino boy, oleki na be preve bele ya vi ya pasi. Yo zaki mutumoko foza la soft. Oza soft, o comprendre, oza trop calme, tranquille, ozo lande la ba principe a vi, o tie bibe la lipeko ke eglise, ozongi. Yo za mutute o koko fumo la kamera, o yolo ba batuke, eh, ngana ya kitoko kole kabino, eh, nga, oh, mwase kitoko ya, tala kitoko mwase nandako albala, tuna shimena ebiso elenge albala. Tuna jide te mamuluwa ebiso elenge albala, tuna nga metis kaya ina ebiso elenge albala. Po biso to sa mi bala solo. Balinga biso na mabena biso na malamu na biso. Oh. Yo yaka kola mkana tongo lo biyo, nga ili nwela, na leki bino mama, o leki biso oui, na ebisa ko leki biso posiba papa na o oui. Wana penza 100% leki na obiso. O leki biso. Po mamra fami o siba, oui. O leki biso na obeta mosinzo ko detuir baninga, oui. O leki biso na kimoyibi, oui. O leki biso na kindoki, oui tondimi. O leki biso na ki profete mwa sa pasi muta pasi pauvre, oui tondimi. O leki biso na rozanga cuisine, oui tondimi. O leki biso na rozanga salle de bain, linuele rozanga salle de bain, tondimi. O zui pot de fleurs ezaki na balkon, oye na mwen andak. E longwe na ndak, eke na balkon. E longwe na balkon, e na ndak. O change ndak wana na kamera na ta mille fois, oui o leki biso. O longwe ndak wana ezaki esprit de mort. O komisi yango esprit vivant, kaka yo. O longoli yango na esprit vivant, oke nango na bima, kaka yo. O longoli yango na bima, oke nango na pentecôtiste, kaka yo. O longoli yango na pentecôtiste, oke nango na catholique, kaka yo. O longoli yango na catholique, oke nango na binzambi, binzambi, kaka yo. O leki biso penza, na obongi saranda kuna kamera. O leki. Na misala na oya mabe, yako détruire baninga. Nathalie je na yo Nathalie je obi ke ngai ngana beta ko na ba je ngana kenda no na ba je na kota ko na mutu pona yebi a partir a langage na yo nande na solo la na yo na kota ko na ba je na koti yo na ba je na bimi kote kuna na frappe yo ko ina se yo na oto la ki sa o mituka awat amon bandeko amoni ngana la ki si mikanda na ngai ya terre na nga o na sombi na Vincent Iluzi. Bon contacter Vincent Iluzi. Vincent Iluzi, j'ai opé sa batouba ma pangu. Vincent. So, osa a 7000 na yo, osu moi parti na yo. O ti moi clôture na yo ya 5000, o clôture bien, o bombe yo komo ton la kati. Vincent Iluzi, a sombe nga terren na nga. Na ye koti a mo, ye pe a ke koti a la kamera kuna. Oh, ba terrain. Oh, ça a besoin de l'oupam na kisha sa. Eh, l'inouela. Ba défi nan la pe sa ko longo la kaka. Na pe si yo défi a mituka. Yo la sebiso mituka. Nga za mituka. Oh, na kumbaka. Ya nga. Na kombo na nga. Ya nyongote. Nga li nga nyongote. Tazi ni nyongo se pa bien. Na nga kash to sila ni na ke. Ti lelo.
tomoniote cuisine tozo lobe la cuisine affaire cuisine to suki wa ko yakina makambo ya cuisine yo moko kaka to yebite okimi tele loko azanga cuisine linela nga soko yera ba video na yo otanga kombo na nga otanga kombo na nga te na ko pupola yo yo nange za tili fobo yo nanga tili fobo na ko bando pupola kayo yoti mukolo ta bible ya sali peka oyo ko confesser masumu ndeto tiepe soki o confesser te o tie bible ya sali peka te mafinga na mafinga na pupoli olelo na pupoli olobi na pupoli olelo na pupoli olobi ba konsekansa ba oyo salaka apo ye na kamero oloba ke rande sana kindoki na kati te yondo za ndoki alors kindoki na yo tokoke na ngoka boye yondo za misala mabe yonde nchor alors yo lokwa yo za ndoki biso to tika te energie ezali kamera ezali internet ezali wifi ezali mai pe ezali wai mai pe yango na komela mai na kiti mutema na pupoli yo. Et là, comment vous tata si ba moi na malédiction. Moi na malédiction le kola yo linuela. Yo mon Congo vraiment koza na batlo kwa bino c'est malheureux. Batlo kwa babino. Na mi, na libumu na nga na bota moi na lokola yo. Sony. Moi na moko ndoki abongate na vie, misala mabe, ncho, moyibi, atula na l'état pression nda kumosa ka na pédicure, te pédicure est arrêté. On la pédicure te. Bota ba kia vidéo ningana. Pédicure. Ozaka na ngote. Et là mo ba zanga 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 vie. Po na yo penza tant que moi si mukolo lokola yo. Mama ya bana 5 lokola yo, mo bali yo ko oso na vie za César. To longoli nanu ndengo beti musinjo. To longoli nanu musinjo. Opo obeti bon. Obeti petit na yo musinjo. Petit na yo. Ayeko dekouvri makambo ebele. Yo ka pasi na motema. Bino misisa o bakba yo kaka pasi. Yako sala mutu mabeya. Bino bakatabo yo kaka pasi te. Po loko yo sali mwana anaza mwana muke par rapport na yo. Apesa ki yo confiance. Ozui mobali na ye, osi baka ye na sa, men sa san ke petit na o ayeba, petit a karti ayeba. Lelo ba verite bimi, yo moko sali ko bimi sa ba verite o yo, po na ko detuir baninga msusu. Me zonge li yo, ko me zonge li yo, biso to roti kayote. Toti kote. Yo mama mukolo lokola yo mobali yo ko ndika na vieza César yo shadi yo nani nani linduela yo Chantal alali na mobali selon yo elobe na yo muninga no mwasi alali mobali asanzi bisanza akei yo swa disa star yo utaka Lola Angelo utaka likolo kitina se star okay ko lebi sanza ya muninga. Ozo kata sonite ya oyo lobake. Chantal bima mobali moko na Chantal. Eza lokuta. Ozo bima mobali moko na petit a quartier. Faut bien préciser. Po osu mobali wana na maboko a petit na yo. E petit na yo zo siba. E yo po zo siba. Donc isida na yo ozo ke pa fly. Yo na nik maluka bozala ba sida. Sida na bino wane za singama temele kei. Ezo kende tala mulai. Ba sida na bino wana. Mama lokola yo. Ba lesa koka makata. Ba lesa koka makata. Ba lesa koka makata. Ba lesa koka makata. Mama. O bosoni internet. Bosoni. Ndumba pizo kaka prosutie internet yoko la yo prosutie. Et puis yo ki ndumba na ya ofele ba futa kwa te lokote. Ba futa kwa te lokote. Po yo soko za yo etala. Dinye la. Wana reta ka vi. Ba ndumba. Ba sala ki ndumba po ba vivre. Ba liaka. Me yo ki ndumba na yo. Ozo suka nango na pasi mwana.
Yo mukolo kufa ba okunda onde ba kunda kaba musulman ça ça cercueil. Pour mbongo ya kosomelo cercueil ça te na olelo. Na olelo mukoyo kufa yo linwela. Na olelo. Muta olelo azate. Ba nyo surtout ba obeta maboko sutunga. Muta li boso na obeta maboko na kosomelo penza rai. Webi rai, lineta noire. Naye matanga. Pona ke okundo. Ba ozo ba lingyo na ba dra lo kwa misil, ma ba ke obwako. Po otiki ni kont, otiki ni bana, otiki ni business, otiki ni mobali, otiki ntungu te lutu te kobote, otiki pe cuisine te. To ozo oka to ke to, to lingyo na ba dra to ke obwako lo kwa misil ma. Se fini. Muta ole lo zate. Nde ti nanda ko fungu la kamera te preza la leli yo linwe la. Tale lo komo ka mal eme yo linwe lo sali video. O katina 3000 views star star li nuela katina 3000 views na leli na oki mawa na bi star e rola muki na tongo milelo na milelo ba chagrin carte bleue et dendi o sili simbongo nyoso tuna bike ko mama bana za raboete mama bana vivra raboete. Oui, na caméra, lobi, métis kaye, voilà, métis kaye, na vivra bien. Yo, mouna passe pour na métis kaye, nga la oye la kwa mouye yo. Tala, nga la sali business, po business nange kamama, ya passe, ya taba ndoki bakoti. Ya passe, po kamama. Na lona ma. E yo, zo na caméra, zo akoloba, métis kaye na oko chambongo. Na lona ma. Ata lelo so na zangi mobali, business nanga, e sala kena ke liboso. Pour la lonama. Et yo zo ba metis nga na osala na zakuna na biro na nga na na biro. Na otala na nya okota na nya obima na na za beso échange na na sombi gourmet na na sombi lo kwalitoi na na sombi perique na na sombi plate na na yo kanga suki. Ponga te ka bleu be na kati. Na kanga ra suki te. Na te ka bleu ke bele e bele. Et yo zo ko tanga kombo na nga na kamera nga na osala vie. Nga na osala vie. Na okota mbongo. Omoni so toke na nzela tokuti libulu. Linwela nga na yo. Toke na nzela tokuti libulu nga na osote yo odinga. Pongai na lona mana mboka mundele. Na koma ko kontrole mboka mundele. Nga na yate awa fi ya gube. Na gube te. Nga za gube te. Gube mbongo bo inaena mboka mundele. Na koma luka luka na otatone te. Na kenda peza class na tangi awa. Après na eko vandi sa moutou na bi non. On dirait business neza bien ponanga. Et puis na tiango na misala. Et puis na avance na ngo. Et puis na o continue ngo ti lelo. Et puis elona ma epoti misisa. Yiba na bidingo na zana 12 ans lelo. 12e mané na ngo na o kendi na bidingo wana. 12e mané na ngo. Na zaka wana. Oui, combien na foot à la place wana? Et bon, ma marchandise, on a côté na kati. Na jo rende. 12 ans. Ata, le lieu comme attend na lali pongi. Na ota la boue. Oyo kaka, quoi que tu moutatine lui au moins quelque chose na compte. Tous appelé un système à téléphone. Moutatine plus bon, on peut la téléphone. Na zakata na kela nga msalate na salaka 1 franc par jour. Na koza na ndakou mena salimbou. Nga na sina l'équipe etapi yoko yao, lo ba metis gai metis, naza bongo te, o kwe na libulu mwana. Nga na kwa mbriye yo, po nga na zana mobali, nga na zana bana, nga na ndaku. Nga na zana business, yo o kwe ya. Po nga nyo sotu na anango, ba botola nga tamoko te. Yo ba botola, nga ba botola te, nyo sotu na anango. E pi yo pe na zana ye ya nga. Na botole pa mtute. Yo go landango suki na nzelo kwei. Po yo za ba malediksyon na vina yo linwela. Yo za malediksyon. Yo zo ke ko landango bali lo kwa César yo na prefere John. En tout cas na prefere John. Ata John na zane nenga zaka wana kagiba nwani nene lo kwa mta lengi na kura na ba singa o bata na nini o na ngaba. Sombou le beti ba singa courant et le kanase na sena so mouta telemia na lenki na courant. Na préféré ye. Na préféré John.
na préféré penza na mona ka John que na ke gomona César. Do otiki baninga masakata e otiki mobali lokola John au matin niveau. O moninga nde na bala mobali na nga ya musicien lelo. Lelo soka zate. Ko pensez même pas na mutu na okenga na ko linga mutambunda. Te. Na matisu likolo na ko linga président na ko linga ministre. Pour la sina message na ba vie ya boy. Na message déjà. Na okita te. Yo siko otiki John, mais okyo linga isu suna sea John. Ah, linuela. Okyo linga pesa na sea John. Otiki John, mais okyo okiti na se. Tala na o John, mais otiki ye. Mais okiti na se. Olo matalikolo okiti. Wana problema bo lingo yo. Wana problema shua, wana problema dekorasyon, wana problema rolata, wana problema koloba, wana problema mayele, wana problema yamibali. Donc, fi moko boye. Ozana esem, watane lo komo ote Laetitia. Laetitia, yoza fia pasi fia malédiction. Fia pasi ya malédiction. Mobali te, mwana te, fami te, banyo wazatana ba mouma boye, otika la yo moko benga ta yana, ondenga wazakana yana, ngato sala ba 3h du temps na telephone. O benga ta yana o, yaya e boni bo saibe, o logula ta ba souci, yo na ba yano bo swana. Naba ya boyo kanate. Pona nini po okenda ko bota na papa ndenge nini linuela. To tsinga ko eloko vandisa bandeko no na telephone loba e jane ase. Naza fatigue ya ko yoka ka kina lala na tata nanga. Boya ko loba na internet kina lala na tata nanga te po zwa kimia. O longo la defi ona te me yo mo longo ba defi. Ba defi o pesi biso ya cuisine ozo longola te. Yako la kisa biso ke olala na tata na ote o longola ango. Oko ko longola ote pukwa. Mwa si mora otambwa na mabindi na munoko. Mi balba sibi sa koko munoko ale zao munene. Ona soko ena kamera. O pandi ango zoka ane o liaka makrata. O ena kamera o bandi ko loba loba loba. O lobi o lobi o lobi o lobi. O fingi o manke batu ba respect. O kangi kamera o ke o liaka makrata. Munoko ane e zao munene ta. E vimba koto o koto li bindi. A tata na tambula na ngo koto mbambebo. Tala mobali o ke ozwa. Apo o ye na kamera o finga nga metis kaen. E na bimi sakaba lider. Na bimisi lider. Na koutani na lider, na bimisi lider. Ale yo. Oyo o fingi batume. Tala biloko yo kenda ko zwa. Laetitia. Tala biloko yo kenda ko zwa. Laetitia mana. Li bolomi kinza. Li founi tata siba. Li founi bimisara tofina. Oza ta komi yo kela mawate. Jona sibi yo atiki batofina kuna. Batofina no kena ngosu kote msu. Oza komi yo kela mawate. Mutema mabe, okyo beta muninga mosinzo. Olye olobela mosinzo na yo, me okosi okyo bimisa maka omususu. Tane loko ojo na tike li funi polele. Mwasi mwoko po ba siba, efo ba boma mwinda. Boma mwinda, boma mwinda. Batiki ka mwa televizyon, po na mwa eclairage. Basiba ke, na mwinda bwe linye la kobi kaka. Na mwinda, ozaka abwe. Mwasi mwoko ba siba, ka efo ba boma mwinda, sola masoko yo. O chanje na baka leson. Tozaka na bakaleso o Dieu na banda o sibo nango bo ba soutien o se ba soutien yo ni nuela o changer bakaleso tele loko asomi bike ko mbongo esilie ata de ro yo te bike ko izate bo bakaleso ka bakaleso o Dieu na tika ki nango na ba soutien Dieu na tika yo nanga ya ngona ba o sibe ya ko nango fo changer bi bakaleso tele loko asanga kaleso masoko solo imbecile nyama masoko solo nye metiskae si kon soyi batu ba ebi sa ki oke, longo la metis ka en kuna, selo li so na yo, selo li so na yo, wana selo yo ki zengi, zoba, bolole. Batu ba ebi so ki o matange zali, longo la metis ka en, po matange, zasko matange sili zong sa metis ka en. Zong sa nga. Po nga, nga mo kona linga nga ngo. Nga na sepe la nga nga makasi. Zong sa nga. Zong sa nga. Soko longo la nga kuda po matange zali, matange se sili, deba kunje bimbi. Zong sa nga. Zong sanga yi, nga la linga rafo zong sanga. Po nga la taki yo, zong yo pe tanga. Zong sanga. Se sa rando. Zong sanga. Nga la linga langa bongo. Apre bat bawe, sanga metis ka metis ka yin. Oui, iso sanga bien. Tane loko azaka la ba kaleso ojo na tika ki enango. Yo so chenje kaleso. To soutien.
Et l'on y a so changé. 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 L'on y a Kaleso akangi koto lizita koto atie pengle na se koto ezika ba kaleso ezika tala mwa sala ta ba kaleso ezika ba perte blanche leke belé na ba super mais ya mi ba leziki sa ba kaleso koma mwindu kaleso pembe komi chocolat ya noir et komi rouge po ezika zika nyoso to imbécile nyama zoba salo malédique malapri imbécile mo ba oyana caméra oyo lo ba batuke bino bino ba nani bino ba nani ngala leki bino. Et le quoi, c'est la cuisine. A zoara ba plateau, a toboli toboli, a sali ma douceur, sali mbaboula. A qui otien a balcon, a temi sa ou na ma na ba bouik. Ta la moutoum nene niyama, moutoum nene na ba bouik e lomi ma be. Oye ro finga, oye na kamera, oye ro finga, bato ba leki na niveau. Bato ba vanti na ma bala. Bato ba linga mi bala, ba bimisa ba mouna moukini. Yo ro ro lak sa moute lo, ni yo li nou la. Oye ro lak sa moute netini. Oye na kamera, oye ro finga netini. Oye lo ba netini. Et loko ba ofibi se makata na nzela. Ofibi makata, ofibi makata, ofibi makata. Ozongi ofelo ke olokota bambetu. Esprit de mort. Ozu bi bembe ano to olokota na nzela ke na wana ndako. Talo ke olokota na tina mwana jaket. Te loko alokota baka leson. Sa soutien linwe la. Mwa si mwa atara ba koto koto ati ba chifo koto. Sa tolo. Tole ka uka loko mkogoli a manga. Yo. Oro ya olo barabato a yo linwe la yo. O vandi na kamera pou fingi mo. Yo rofing anetine. Oro finga neti nani. Ba finyo soto ba zaka ba leki leki yo. Kota la kakabo antuka ba leki yo. Oza la susyo ye Etazini. Nga fana ye Etazini. Na fana ye Etazini mwana. Na ye Etazini atongo ya bo mwana na koli nanga au. Na fana nga ye Etazini. Na kena kongo na koka nangate. Oka susyo ye Etazini. Ibola mama nonya. Mama soko sula nye. Salfi. Kaleso sula mboa. Tale loko soka lati kaleso yo. Aobi misa sula opola. Soutien azanga soutien la taba soutien ba soutien ba size ya ba sa minen le roi milolo ba soutien yo la ta reform milolo na la tango yo ke dans ba soutien size pour le roi ya milolo la lotondi si ba chiffon na ba chaussette ba tu ya nani ya John o tete na kati aloe na kamero bi la moi si kitoko na koko koma muke na koko koma munene zoba ke no ces opération o zo na kamero to lati bi la mbala ntoto lobi koko koma muke koko koma munene est-ce que ça ils ont raté. Muta koko koma muke munene.